Yes. Zambi asali nini papa. Mama na biso ye kopesa nzambe no merci po na guérison instantanée. Ouais. Alobi na butu alali aloti bazo kamola ye maboko. Mouvement ne sali ke pongi pe katani alala ki lisusute. Tango a remarqué que ba kamoli maboko et tango a lamuki maboko komo soa alobi ameli makila na Yesu Masia. A pako liwi donction a sali ba déclaration mais pas si persista ki kaka. Mais tango telemi no fils prophétique. Olobi ezana mutu moko aza wa nzambe nanga bikisio na douleur na pomme de main. Alobi di coup douleur wana za ko kabanda butu et disparaître instantanément. Voilà pourquoi ko pesa nzambe merci. Bete la Yesu maboko makasi. Bete la Yesu maboko makasi.